Parmi baleader, Wata aza exemplaire. Ah. Kachuva. Totikala biso oni basecret bima. Oyo dossier nini? Bamajor Toms bayebi, bato ebele mpe bacomprendre te, bamingi. Kachuva, tika Ken Pianisa mvute moto. Pardon? Ken Pianisa mvute mutu no, tika sundola ye mopepe kozwa Kachuva longwa tema to bana bachef coutumier bia nzoka nini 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 nini. Te, bato bayebisi yo que non, okangama na ye te, baenvoûtement, baenvoûtaki ye. Ken Piana moto envoûtaka ye. Ken Piana ake obwaka ngunda kuna na Poto. Ken Piana ya si tala ba Ken Piana, omona moto ya mokusu wana, omona position ete so omoni, omonaki ye moko aza na position ya bien te, aza mystique. Ken wana, ngai nakoma obangi so namoni ye boye, il faut nalongo wana. Pourquoi? Aza na envoûtement mo grave, aya koenvoûter nga même atina Marguerite epa Papi Setraka vide. Tokayisi kutu ke featuring ya vie na biso Kofi na Wazekwa au pire bave bauti biso soni. Wata, Wata Goga, ah, Wata bavie mibale wana ma balégende. Que son âme repose à paix, Papa Wemba, po wake up esimbaka na biso bacolère moko nango na biso. Nzora, nzora esengaka batravaille. Nga nakocaka ye motu na nga, bato bazosala mosala kuna. Biso mpe bato totikali, faut tobule, toloba nini na TV, toprépare yango nini, faut ezala na bageste. Bageste wana il faut Nzora. Faut Nzora. Bageste wana, Dadi Mola, totie ye boye, esala geste ya kokoka yango te. Otie Francis Libaya, okoka yango te. Otie même Charlie Mpaka, eya bageste mosusu Nzora asalaka, il faut kaka ye. Même bos ayebi nde tozalaka wana. Francis Libala ye eza, oyebi, eza caméra kofilme baévénement. Francis Libala. Ya sukaka wana. Kasi baévénement te. Bokomisa caméra, baFabregas baza na terrain. Wata longola ye. JB Mpiana na terrain. Wata longola ye. Eh. Kofi légende na terrain. Ah oh, c'est vrai, yo oyebi makambo, nayebi te, informe nga peti. Tolobi yango par rapport parce que biso na album ebimi te, ezobima, bakolongwa soki tobimi, c'est pour comprendre. Poser question ya bongo. Obongo yo asire oyo ya biso spectacle oyo biso tobetaki, koyemba Wata ayembaki, tangelanga yo mpe na bamartyr tu ebeta, bato tu babeta martyr, nani ayemba bien koleka Wata na bato tu olingi otanga? La maison Stellman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac. Je suis Enoch Binta, très cher internaute. C'est là toute personne qui nous regarde à ce moment. C'est votre journaliste d'investigation, Enoch Binta. Vu qu'on est censé en tout cas de vous informer à temps réel, on est censé ya koyela bino mambi batali l'actualité boyeba ete mwa mboka Héritier Watanabe na minute oyo bazali bongo na orchestre na ye 28 personnes na France. Bakendaki mpona kopréparer, babandaki na kobeta na concert na Grèce et après concert bazali bongo na Paris pour préparer sur chemin de la gloire. Alors aujourd'hui, très cher internaute, oui, ba appel na bino oyo kozwaka par rapport ya actualité, quand on actualité ezali, faut kozwaka moko ya bato oyo esengeli koloba mambi matali actualité musicale. Alors mpona mokolo mwa lelo, bongo bai kongomani, tokosombi tini ya mambi matali actualité musicale na mona mboka azali bongo moko ya balobeli ya Héritier Watanabe, azali bongo na Kini, akendaki te. Lui, c'est Fabrice Kachuva. Fabrice, bonjour. Oh, bonjour Enoch, journaliste en Mboko. Ah. Ya Bogar, l'actualité qui lelo quoi. Ouais. Fabrice Kachuva. Toujours Enoch le Bogar. Ouais, et puis esengo na ngai elo eza ko makambo oloba eza siko tellement ebele. Si si. Vu que maloba eza, makambo oloba eza ebele, nazwaki temps te ya kozala non vraiment. Après ba stade, après moi ba moi esalami pene ebele na rataki yo. Mais aujourd'hui, en tout cas, merci pour na répondre appel nanga. Sinon, santé? Oui, santé, c'est bon. Santé vraiment eza malangolu na système eka sur le chemin de la gloire. Santé eza bien, tozotia nyonso eza bien. Vraiment, na team Wata mobimba mpe eza bien. Esango na nga kaka yango wana, na esengo na nga yango wana. Ça veut dire baobenganga mikolo komba Fabrice Kachuva Mundanda Talo Jika. Ça veut dire passeport na nga eza na poche à droite ya Boss Live Héritier. Naza na Kinshasa, mais naovivre na esprit ya Europe, quoi, parce que la team oyo eza kuna eza nde wa ngai, quoi. Tobetelaka tolo, ndako na biso ezalaka bien, quoi. Papa apesaka bana esengo. Ndako na bino ezalaka bien, nasepe na langage wana. Mais soki mpe trouble ezali, faut koloba ntango trouble ezali. Orchestre Paris. Oui, orchestre Paris, orchestre Paris, c'est ça. Bino kini. Bango baki osala mosala. Jamais papa akoki ozwa lupango oyo biso to tofandaka, tozalaka l'aise. Soki adéplace na bana mosusu vacance, baki osala mosala oyo elongo bani ndeti Jack Love, Bercy Mwana et les autres, baki oyemba sur le chemin de la gloire. Ndeti nga nakotia vocal kuna te, nakobwaka animation te. Eza kaka nga moko te, même na Dadi Mola, même na Charlie Mpaka Lingomba. Comprendre, toza bagege epela tu wana, tokangelango motema te. Papa akosala mosala wana po biso nyonso tosepela, tozala bien ndenge toza bo, toza très à l'aise, tozosepela mwa tobiki. Ah, papa amemi vraiment bandeko na biso, bakosala mosala mpona biso, toza à l'aise, toza mana. Boza kimia. Kimia vraiment ezali. Voilà, badossier eza tellement ebele, mais vu que eza une émission actualité, tobetabeta baactualité 35 minutes avec Mac Makemongo aujourd'hui et puis on va aller na makambo mosusu. Fabrice Kachuva, Stade de Martyr ebetama. Bato balobi que après Stade de Martyr eyaki kokunda évolution ya Wata na musique congolaise. Yo ozali bongo moko ya balobeli Héritier Watanabe. Par rapport ya langage wana, ntango bato bakoloba bongo, okosala analyse nini? Mais nayebi te. Stade de Martyr ebeta, ekunda actualité. Héritier Watanabe. Héritier, tobeta Stade de Martyr wana na album nini? Na Mi Ange Mi Démon, no? Na Retirada, deux albums. Tobeti stade ebetamaka, balobi l'homme propose, Dieu dispose. Expliquez biso place wana. Mbula ndenge ebetaki, bamiracle nyonso esi esalamaki. Chanteur ayaki arespecte public no eyaki wana, parce que ye moko déjà andimaki garant, lobi na kati ya stade ata moni deux personnes, 10 personnes, l'essentiel ye babengaki moyembi. Ayaki koyemba, asalaki spectacle na ye nyonso, elekaki bien. Actualité awata jusqu'au présent ekoki odinda jamais, parce que biso pour le moment na baalbum oyo ezali, oyo eza na terrain, ndeti Aspirine ya Wazekwa na Kofi Olomide eza na terrain ti, Mi Ange Mi Démon eza mpe na terrain ti. Bon, ozoyoka nini? Ese Rakel ebeta te? Fabrice. Au pire oyo ya bauti osala. Au pire, featuring ya Kofi Olomide avec Wazekwa. Mais oui, toanda ozela yango lokola Wake Up, hein? Mais Mi Ange ezobeta yango, tobi parmi deux, soki totie trois, biso no tobimisi Sur le chemin de la gloire te, yango ememi 28 personnes bakei. Yango kisi nzoka asengeli yango pardon, yango Wata longola ye idéologie yango wana, parce que babi na terrain, équipe il faut marquer, équipe il faut gagner. Baloba te toa bagagna sans œuvre, sans actualité. Actualité na biso eza Mi Ange Mi Démon nde ebeti stade. Comprendre ka yango wana ememi orchestre Paris. Sikoyo Sur le chemin de la gloire ezoya, bomona baspectacle oyo no tokutani na nzora te. Nayebisi mpe tosala nono émission ensemble te. Émission tosala eza siko préparation Sur le chemin de la gloire, parce que ndimaka coup de tête ya moto etiaka bi, tokoki oboya yango te. Elingi olakisa nini place wana? Elakisi kaka ke toza na kati ya terrain. Soki moninga apesako passe, otie bi, yango nde esalaka Cristiano Ronaldo babetele maboko, yango nde bakumisaka équipe. Ozo comprendre? Nazoloba yango clair, naokotela motu te. Nga mosala nasalaka chez la team, naloba yango déjà ke tozwa baenveloppe ya kaki, toza bien payé, totangisaka bana na banchika ya bien, carburant ekotaka na car, tofutela bapale ya bien, bientôt mpe bamapango ezosombama, parce que so otie sere kaka na mosala nyonso ya, c'est bon. Ah oui, toza na actualité, koloba te Stade de Martyr, non, toza dans les bons deux albums tobeti. Non, mais parce que aujourd'hui Zolobama nazwi baappel ya bato, babitongo nazoyamba batuna pourquoi, parce que stade emataka mutu, stade mpe ekitaka mutu, mais na ngambo Héritier Watanabe, ndenge bato bakobenga, bakoloba, c'est comme si après stade Héritier Watanabe, makambo esali mpena boyeko mwa baisse ekoti. Yango nde na pose question. Question posée, na répondre très bien. Tobeti Stade de Martyr na mi ange mi démon, deux chansons, soki quatre oyo bosa yembe na podium. Tozweli yango na temps, baalbum ebete, troisième album yango Sur le chemin de la gloire, comprendre, parce que oyo biso tu tozali na stade, préparation ya kosala babala, komonte podium le 24, mbula ebeta de 14h jusqu'à 0h 1h. Toye susu le 25, bato ya Bakongo efe bakota na force ya Fondation Bonheur Ngoma na PDG Edo Kambali, ekangamaki. Toye su na ngambu oyo ya bato ya kote ya Butembo, bakitaki déjà na aéroport ya Goma na force ya PDG John Setraka, PDG John Setraka ya Hotel Marguerite na Papi Setraka. Délégation déjà ekomai na Goma, mais mbula ebanda mpe na Goma. Ça veut dire baobstacle mosusu olobela te. Toza na Stade de Martyr elanga, bomona baspectacle na koyemba kaka. Voilà, par rapport à stade bobeta, par rapport au stade Watanabe babeta, na bastade mosusu ebetama na baconcert oyo to ebetama na Stade de Martyr, soki olobi oplace Wata, koplace ya kozala 40e personne? Na bastade oyo ebetama? Ebetama, ouais. So na place Wata azala 40e personne? Ouais. Mais il faut faut kosunga kotanga bato babeta kuna. Te, osunganga bato babeta ndeni, eyebani déjà. Wata abeti na deux albums na ye, Wata abeti na carrière na ye ndenge ezokende. Wana question na nga tina pose question na bato oyo tu babeta Stade de Martyr, soki aujourd'hui ngo place Héritier Watanabe, boplace 40e na baconcert oyo esimba? 40e na ndenge nini? Parce que ye aclôturé. Fabrice Kachuva, nalobi boye, aclôturé te nde ezalaka te. Na bato oyo tu babeta Stade de Martyr, kana te Wenge Tutu, Werrason, Fally Ipupa, Koffi Olomide, Bebe Chanda et tout consort. Alors so tu banda oclassé Wata, oclassé 40e? Ese si basali programmation. Te, nga natuni yo take communicateur. Nde nini? Ese même ministre ya sport ye moko esi akomi yango na Stade de Martyr wana, bajoueur oyo nyonso tu babeta, bando classe nani akotaki stade deuxième fois, troisième fois, quatrième fois. Non, question nokotuna nga te. Te, na baconcert oyo esimba, na pose question ya bongo. Obongo yo asire oyo ya biso, spectacle oyo biso tobetaki, koyemba Wata ayembaki, tangelanga yo mpe na bamartyr tu ebeta, bato tu babeta Martyr, nani ayemba bien koleka Wata na bato tu olingo otanga? Tangelanga na bamartyr tu olobi wana ebeta, moto ayaki na spectacle, moto ayembaki, moto alelaki ensemble na public na ye, nani? Question yango wana mpe. Te, nga apose question, yo kopose nga question te, Kachuva. Na pose question te. C'est que faut sala annonce. Donc, Fabrice Kachuva. Non. Voilà, voilà, il y a moi redondance par rapport à makambo si. elekaki exactement, parce qu'on ne peut pas parler. Tosala spectacle bien, bato basepela, bagigi lelo femme d'affaires babetela Wata maboko, Odile Makwakwa na Paris kuna na Orient, basepela, bazali na mosika me basepela, babike non, oyo tosalaki ya mosala. Voilà, je disais que c'était une redondance ya kozongisa mambo elekaki pour que tokota d'actualité. Aujourd'hui, 28 personnes, Héritier Watanabe bamemi na poto. Tolobela na bato bake poto, epi tozonga na bato batikali. Basango eye ko bato bakoloba, est-ce que c'était vraiment eloko moko ya malonga ke komema Bercy Mwana encore na poto? Ye bongo amekaki kosala carrière solo na ye, esimbaki te. Est ce que akozonga? Eza une question que bato baka kopose. Na pose yango question en tant que communicateur ya Héritier Watanabe. Oui, merci. Bercy aza artiste, Bercy aza artiste monene. Je crois place azalaki pa ex patron na ye, abuja déjà. Afe Rigola. Ex patron ne c'est Wazekwa. Ferre Gola ndenge Ferre Gola amema ye poto. Non, a travaille pas Ferre Gola. Mais ex patron na ye oyo amema ye déjà poto, abetaka Olympia. Bercy ayebi déjà. Moni mutu na vie esengaka tutana na libende mpo oyoka mpe moto, comprendre? Ok. Bercy sa tutanaki, aoluka tutama deux fois te, malgré tolobake boss na biso Héritier Wata azala na motema okanisela moto mabe te, aza mpe na motema osala moto mabe te. Baanalyse wana ozoloba, même na bureau mpe ezosala baanalyse, ceci, cela, mais patron nde ayebi. Elobama nini na bureau? Mais patron nde ayebi. E na bureau ezolobama nini? Mais analyse oyo ezotuna ti akozonga to akozonga te. Bercy ayebi ekaki osala mosala, nayebi ke garçon wana azala na expérience, le monsieur ayebi otravaille, azali na regret ye moko. Jour azonga na podium na rep, abi ah, toyebi te eloni yango mpe tolandaka, parce que Wata apesa cœur na ye, apesa confiance te na bato nyonso. Baretour kaka nde ezongelaka bango mabe. Parmi baleader, Wata aza exemplaire. Nani? Eza bapatron mosusu afandaka boye, azokanisela musicien ne mabe, travailleur na ye, azoluka travaille na kwea na libabe moko boye mbeba. Mais chez Héritier, ce n'est pas ça. Héritier aconsidéraka motu tu, apesaka motu tu chance. Yo nde so osali ye mabe, lobi nango oyo osenga pardon, okoya omikitisa, omonaki nasalaki mabe, parce que eza ndenge mama Bintu alakisa ye. Nandimi te Bercy ndenge aki wana na age oyo mpe akoli nango, parce que baage ezokende ti baage ezokende. Bercy aza deya na bana ebele awa na Kinshasa, comprendre? Ah, ok, bana, ok. Bana, expérience ya vie déjà ezotalisa lere omonaki bana ndenge bazolandana. Je crois pas akoki okende anéglige mosala ne kuna na poto po akima kaka po oganye quoi. Mais ntango olobi Wata aza leader moko aza exemplaire, exemplaire na nini? Exemplaire parce que aza leader oyo apansaka te kosala bamusicien, batravailleur ne mabe, ki afandi nkento moko boye esala ye. Omonaki ele mosusu na répétition, musicien ele mosusu Odile Makwakwa to Siza Sukama na Londres atinda eketch ya bien to montre ya bien nde olati boye, ye kento amoluka mwa baproblème. Ye ma wana aka s'en-foutiste, alukaka kutu bongo ya bien ya bajika basepela bamusicien na ye. Babiso mpe ba PDG John Setraka nde toye na bango, tozala l'aise, bafondation Bonheur tozala l'aise, bamajor Toms Mofungedi, auditorat militaire kote aza wana, alingaka tozala l'aise, bamajor Fidèle. Kankokolo. Na Kankokolo, major Fidèle, ozwi image ye major akenda poto na minute wana Paris, bonjour Paris. Bazoyebisa nga ke naya toni na bi te, zela orchestre ekita na osenga permission po passeport na ngai eza epa boss Gogan, eza na poche ya droite, po poche ya gauche nde bayibaki ye mwa bakeleke euro oyo Héritier azolela, mais bayibaki ye mwa liboke ya bakeleke. Tokokoma wana. Mais dans les bons. Voilà, dans les bons. Alors tomonaki mwa bamenance oyo Héritier azwaki, toyeba yango te, tobenga yango menace, kobunda. En fait, c'était quoi au juste batrouble oyo esalamaki na libanda ya mboka ya Héritier Watana? Kasi leader azala deya moto ya chaleur, place aza bato tu balukaka baapproche. Ezalaki nini? Kasi ezalaki kaka ndenge azalaka, soit même na poto Héritier Gogan akabaka ne lare, soki fai bazela ye abimisa bato batie mwa trouble, babendaki liboki ya baeuro ezalaki na poche. Chance passeport na nga bazwaki te, mais nake poto wana ndenge esprit nake yango na ndenge ma bachef coutumier. Mais passeport na nga eza yango protégé, eza mopanzi, mais baeuro kaka ya Héritiana, baeuro amemelaki Héritiana nde bayuma bakendele nango. C'était quoi le problème? Parce que tout le monde a siliki abeta mutu et tout consort. Kasi Tant oza bongo star, faut ozala na maîtrise de soi pour ne pas kotomba na bablo derrière mosusu. Non. So tali bi ezalaki abeta te, araisonne kaka baeuro lifaki apesa Héritiana, bayibi ye yango. Banani bayibaki ye? Mais bato entourage wana, yoka ngai, bakombola bango te. Yo moto oye na question ti ngai namonaki kaka image, ekoki ozala bato yango mpe yo oyebi bango. Bayuma, bayuma yango te noki. Nazoyoka. Bayuma baye barécupéré baeuro ezalaki faki Héritiana azwa, aringi na bamasta nene bakendaka kaka kuna bapoto, mais akoti loboko na poche boye, baeuro eza te, bayuma bakenda ya nango. Bakende nango. Lelo phénomène 12 biso okanisaki esuki kaka na Grand Wenge, mais kiti ti na. Na bana ya Wenge. Quand je parle de bana ya Wenge, je vois Héritier et tout et tas d'autres artistes oyo baévolua na Wenge. Lelo Dadi Mola, nayebi ke no yo ozala moto olanda internet makasi, omonaki ndenge akoregretter, akose plaindre par rapport ya nde atikali awa na Kine na mosala tu oyo asali, maloba tu oyo alobaka na média. Mais la plupart ya bavoyage, Héritier Watanabe, totikalaka na ye toujours na Kine. Problème ezalaka nini? Wana mpe uti kaka epai na yo toka Dadi, batéléspectateur. Toyeba. Ah, mama Odile Makwakwa. Toyeba. Bon, azoloba mabe nde soki obaki ke nayoki Dadi Mola aza agonie, à l'agonie, aza na hôpital, asali accident to akufi. Mais tellement akufi te, ana nzoto makasi. Masa na ngai ye se totanga na ye, nayebi ke abundaka bien. Malobo alobi no esili te, mosala ya molai, mosala esalama, mosala ya mpe kaka poto te, mosala ya voyage te. Nabaki obia mosala ya nde Kinshasa nde mambo ebandaka. Héritier, mpo bayeba ye, po confirmer devant les autres, bafrère bababi Ndombe, ezali Kinshasa. Po tout, c'est juste kaka tour. Dadi Mola apesa voyage déjà, bauti kobeta stade awa, bango tu bakendaki Angola, bakendaki Angola, oui, badéplaçaki. Eza juste ke aoza na regret te. Bon, le mosusu regret oki ozalaki bato bomesani nde bozalaka ensemble. Mais botika ye trop. Ah, baespagne akotikala. Mais est ce oyebi te mosala? Oyebi te, azotikala par rapport ya mosala ni atravaillaka bien awa na Kinshasa. Oh. Mais bo reconnaître ke alobaka bien, alobaka bien yango na poto to na Allemagne to na Espagne. Non, Dadi Mola alobaka bien nde na Kinshasa awa. Bakino baa na mposa bamona ye, bakino baa na mposa ke toloba mosala esalama, parce que azwaka salaire ne bien, asololaka na boss ne Wata bien. Où est le mal? Mais voyage mpe ya Europe ekontaka na monde na Voyage Europe oyo ezoya nde oyo ya gaillard oyo ezoya, ezalaka mpe faute ya leader te. Na ezoyebi soki visa soki ebimi, babi autant de personnes bakotia, soki eyebi te, bakotia liste ya 35 personnes, ba 35 personnes, ba Charlie Mpaka Lingomba na babiso, baFabrice Kachuva Mundanda Talo, baDadi Mola, baGege Epela baye na kati wana na surprise mo enge esalama ya Kisi Nzora. Oh. Ah. Kachuva. Totikala biso maoni na basecret bima wa. Oh, dossier nini? Dossier nini? Eza na mambo ya visa kaka. Ah. Ya visa. Donc voyage oyo Wata olinga auti okende awa na auti. Surprise ezalaki Wata amuta na tembe ato torinat babi akumi na matata, abombela moto mabe te, asala moto mabe te. Omoni, topréparé sur le chemin de la gloire, le moto amanifeste kosenga déjà pardon, etouchaka au cœur. Ozela eloko moko boye naa na idée na okopesa oyo déjà idéologie oyo tozoya mpona kosala sur le chemin de la gloire wana. Mpi bango tokosala yango na nzora, mpi bango tokosala yango na nzora. Tokota bamo dossier wana, moni okende yango mamo mbango, tokota. Ah, voilà, la team eza na France aujourd'hui. Et là na Kin pas, tomoni Kisi Nzora asali vidéo et vous étiez une personne oyo apubliaki vidéo wana, pas bato ebele, voire même nga mo mpe ekomela ngai, namonaka mpana mpe bato mosusu natunituni, bayebisaki te non, yo moto otindela ya bango. Ezalaki nini? Nini ezomotive ya kosala babiloko oyo osala? Te, souci ya mosala kaka, souci ya mosala, kolinga mosala. Même na ntiki so bwana kati ya ntiki, jamais omona moto azoluka réussir kokangama na moto aza zoba to ya mayele te. Na ntiki balukaka toujours moto aza mayele na ntiki kokangama ne mpo boévolue, mpo bozwa bantiki, bocomprendre, apesaka mpe bacours oyeba. To mpe epesaka ye bacours ndeti o journaliste bowana expérience Congo mokili elandama kaka suivi. Bolinga te chaîne moko boye, bamatere bato baza esimba te. Eza équipe, la team eza équipe ya gaya lokwa babasta lokwa bareal. Par là, tu veux dire quoi? Faut okanga na mutu par rapport à dossier? Te, lere asengi pardon ezalaki liboso video na ngai, parce que souvent tosali mpe mwa baya un temps vraiment tokopera esu te ka makambo baémission, makambo kaka ya mouvement. Ngai atali intérêt na ngai nde natikala na la team, mais nzora motu na ngai ayebi, bajimi watuna na Paris bayebi, bodile makwakwa bayebi, comprendre, bamajor Toms bayebi, bato ebele mpe bacomprendre te bamingi. Kachuva tika Ken Pianisa mvute moto. Pardon? Ken Pianisa mvute mutu na otika sundola ye mopepe kozwa Kachuva longwa tema to bana bachef coutumier bia nzoka nini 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 ntina tika na nini elukaki babagarre so tokutama tobagarre ya danger. Bitumbalaki jo? Oh, me mibali ti to banoko te, to banoko wane cangi totorina tembe. Ntango olobaki no te, bato bayebisi yo que non, okangama na ye te, baenvoûtement baenvoûtaki ye. Ken Piana moto envoûtaka ye. Ken Piana ake obwaka ngunda kuna na poto. Sikoyo est ce que responsable comme Nzora cette fois-ci ayebi ke Héritier avie na ye, wa vie na ye? Mokolo oyo akisi nzora maman. Aza mwana moke pa wata. Yo omoni moto azalaka chez patron, moto azalaka mokolo. Te, non, olobi par rapport ya ndenge olobi baenvoûté, est ce que na une grande personnalité comme Ken Piana ya sim tala ba Ken Piana, omona moto ya mokusu wana, omonaki position nete so omoni, omonaki ye moko aza na position ya bien te, aza mystique. Ken wana ngai koma obangi so namoni ye boye, il faut nalongo wana. Pourquoi? Aza na envoûtement mo grave, aya koenvoûte nga même atina Marguerite epa Papi Setraka. Nga nalakisi Papi Setraka boss, mais Ken Piana aya koenvoûte nga epa PDG John Setraka avuta. Nalakisi Major Toms boye kan kokolo babi auditorat militaire mibeko toujours aye na envoûtement. Non, pas envoûtement ya esalamaki comment envoûté? Omona so elekela nzora yo, omona yango ya normal, abeyi na matete nde ayi kopesa makambo yango na nzela. Tala monde oyo tozalaka makambo ebele, non, tunaka baquestion na. Aujourd'hui, tu nous affirmes devant cette caméra que Kissinjora azalaki envoûté par Ken Piana? Bien sûr, ye moko oyami kokala te kutu anakomona kutu aobenga nga kala te, okoya otuni baquestion mpo nga nayaka na prison break chez Goga, prison break mabana. Eloko olobaki a nga na otiko boye te, faut obimisa babiloko toye nango ntango olobi ke. Tande ozobongama wana, ozolakisa na montre, jaquette ya cuir ya Occident ya Londres, ondenge toa na poto. Imaki bakengo ayengaka boye nde avanda nazozela babiloko. Ntango oloba sikoyo keno te kelasi basangana na moto ya mayele, alors est ce que de part ya Kisi Njora ekotaki mwa baisse côté na bino balobeli, bato balobelaka makambo ya Héritier Watanabe, osantaki mwa baisse moko boye par rapport ya? Yo mpe tika osala semblant ko enoki baquestion mosusu mpe boyeba pele kotuna mutu no question oyo za mpe yo moka meme na solution kosala mpe semblant te oyo olobisa mokili awo ekoma grave. Te, nangi nayoka réaction na yo. Yo ndenge oyokanga wata ale esimba ti sikoyo wata kaka olia po bamisie bake poto na wata ale na mi ange mi démon a sikoyo terrain longola ye na terrain. Na idéologie Kisunjora ye nango susu yango sikoyo question na ngai eza boye. Longola ye na terrain, terrain eza vide. Tokanisi kutu ke featuring ya vie na biso Kofi na Wazekwa au pire bavie bauti biso soni wata wata goga ah wata bavie mibale wana ma balégende, que son âme repose à paix, Papa Wemba, po wake up esimbaka na biso bacolère moko nango na biso nzora nzora esengaka batravaille. Nga nakocaka ye motu na nga muna motu aya bato na ye, nakoboyaka mpe nzora yango boye te, towumeli mpe tolobanaka te. Siko nasala nini? Tika natindika na ngai moto akoyaki, mpo sur le chemin de la gloire ezoya wana. Ifo opesi mutu centre, zela na opesi mutu centre, tie coup de tête, ekoti. Tobetaka bale te, tokanga bawai bale yango. Opesi mutu, opesi ye pati, ozela moto yango atya bi, mpo aweyelaka otya bi, atire ne libanda, poto public egangi wai. Oh, opesi mpasi mosusu wai. Non, oyo awata Gogan to torina tembe, biso nde totambola na pouvoir. Awata mpo naloba boye, nayebi ke ah, oyo motu na olobela ye rataka te, ayembaka bien, abinaka bien, asala nyonso bien, omema orchestre poto. Mais il faut to travailler. Faut beau travailler, exactement. Faut to travailler. Terrain ese terrain biso, à part mi ange mi démon na au pire album oyo eza na, mais album na terrain yango yo ozoseka. Eza album te, eza single ya Koffi Olomide featuring na. Mais oui. Album ya na terrain na otangela na suka, on va je vais poser. Tozoba actualité oyo banda koloba, eza au pire ve Wazekwa na Koffi Olomide. So yo ozondima no balégende te te, so ozondima balégende bavie wana te, ozoseka boye. Bana poto balingaka boye te ya Roger le Combattant, moni enoke. Odile makwakwa. Nga aza place oyo te, nga azoloba boye, ntango ozoréclame trop Kisi Njora, c'est comme si bino mona ngambo na bino boza na incapacité ya kosala makambo Kisi Njora. Capacité nde Kisi Njora okuta. Parce que tomoni ke Kisi Njora ntango akei, communication na côté ya Wata ezalaki lisusu mpenza na ndenge ezalaki te, ndenge Kisi Njora ayaka na baslogan ba Wata lie ye, tout ça. Et puis bino moko na badadi Mola, bafrancis Dibaya. Na mutu na mutaka bathéâtre nasala nga mpe na batv, bathéâtre nakata bandeke mituti, nalia bandeke na mela na RTNC na karibu mutu ya ndeke ma boye bu na dundango, nabima libanda na melango ko meli bama ya baspectacle ya musique, ya musique ya baréalité. Ola nayaka mobimba tuna Wenge. Wenge ezalaka na plateau wana, mamilela témoin. Wenge bale makaba bango tout wana balekaka mpe ngai naoleka ale makaba oprépare ndule mo boye vie na biso. Afandi, atuni watu abimisa bato ya boye wapi wana ale makaba, parce que nayakaka bateni na nga boye. Makambo eza nzoka botiki na kwena na bacomédie nasalaka, Charlie Mpaka Lingomba na makambo nasalaka, Francis Dibala ye eza oyebi eza caméra kofilme baévénement. Francis Dibala. Yasukaka wana. Kasi baévénement te. Bokomisa cameraman. Non, actualité, motu toza na actualité na ye. Yango nde akendeli poto te. Motu na motala na actualité na ndenge na ye. Mambo nzoka soki aye toa sur le chemin de la gloire. Patron nandimi te, so patron okangeli motema vraiment jusqu'au présent. Nga déjà naosambela, déjà naosepela, natie na nga champagne na mesa naobaye. Mais nde toza awa, toyeka na cope moko sur le chemin de la gloire. Après wana stade de Martyr na biso susu tozonga wana nde kutu nde oyo eza important yango wana. Voilà, oyo eza important yango wana, Fabrice Kachuva. Mais okima mpena question na nga te, parce que naza na besoin obimisela nga, opesa nga réponse. Fabrice Kachuva, ntango nayambaka oyo boye, nayebaka nayambaka motu moko, motu ezosala, ozalaka moto mayele, oréfléchissaka très bien, tu as une tête bien faite nde baloba français balobaka toujours. Motuna na nga ezali boye: outi koloba a que non, na classe oyo omoni mwana azosala, aza mayele, fe kokangama na yango na question mosusu kozongela yango, tolingi okóma na envoûtement lokola kisi. Non, mais c'est une question, bato batala biso. Toleki étape. Non, mais mais kasi ngai na biso, soki Kisi Nzora na ntiki, yoka, so toa na kati ya ntiki, Kisi Nzora parmi cinq premiers azomérite na cinq premiers wana. So tozali mpe 10, tomoki nga na ndeti nga na moki efonaki ekangama, moto abima quand même le premier ou la première de la classe, deuxième, troisième, po totia bamayele fusion, nayebaka cours soki nini, po ezalaka bacours mosusu awa makasi na calcul, français, histoire, oyo agagnaka na géographie, mathématique, baphysique, ocomprendre na sens wana. Na sens wana. Pourquoi seulement le choix ya Kisi Njora que baporte parole mosusu te? Oh, yo batiana. Eza question. Yango nzoro oyo bosi nde fo omoi baquestion, fo ozela boss live. Te, yo moto olobi non, Héritier alobi akangami na Kisi Nzora te. Yo nde moto olobi ke tokangami na Kisi Nzora parce que aza mwana. Nakangami na ye to déjà azolu asengi pardon, azozonga. Exactement, tokoya place ya pardon wana sans problème. Mais moi, ma question eza boye: ntango olobi ke no te, fo okangama na moto ya mayele, yebisanga pourquoi le choix ya Kisi Nzora ke bato mosusu te, ndeti badadi Mola bayapaka et tout consort? Je t'écoute. Mais bango toza déjà na bango te. Enoki. On dirait na balangage no okitisa moni bato watala biso msi komona ba commentaire, on dirait sikoyo ozokitisa bato mosusu, ozomatisa. C'est ça le problème, hein? Ntango bato bamoni yo ozosepela mpo na arrivé ya Kisi Nzora. Nasepeli na arrivé ndeni? Kokitisa bato mosusu na retour na ye, pardon. Na terrain wa nayebi soki actualité oyo toza nango eza au pire featuring ve Wazekwa na Kofi Olomide. Ya bato na kati wana tolobela yango te. Toloba ndenge actualité eza na kati ya actualité. Bango bavie oyebi ke basaki annonce, bafiche ebetami ya danger. Sikoyo mpe place bamusique na bango ezobeta oyo naomonaki, bon, ya na mwamba mboka, leta ezaka leta, babare yango bayolo ezobukaka baplace babo. Nayebi soki Kinshasa kini makambo oyo, babare oyo bayolo wana, mpo tozwa ata temps toyoka bato mayele na mayele baoyemba. Bato mibale batracteur eyaka bofanda bon au pire olingi nde bango bato banini ti mwa silo kaka au pire omoi tracteur ebuki banini brr baterrasse na ba DJ poids. Sikoyo actualité nde eza yango wana oyo tokoki olobela terrain, eza mi ange mi démon na au pire ya ve Wazekwa na Kofi Olomide, actualité na terrain yango. Bon, sans problème, actualité eza yango wana, sans problème, mais Mais sur le chemin de la gloire non ezoya. Voilà, alors aujourd'hui retour ya Kisi Njora, bato ebele mosusu baosepela te, mosusu baosepela na ngambu na bino. Bureau, retour na ye, boza na esengo to boza na esengo te? Mpo yo ozalaka na bureau. Mais awa akuta mpe mibali baza na te, boyo akuta, akuta banoko baza wana mpe mosala esalamaka déjà te. Mosala se Wata oyo tu tosala se Wata, so Wata lelo aza Gogan, yango nde epesa biso fox, biso mpe tovimba. Fabrice Kachuva, Mdanda Talo, Dadi Mola, Francis Libala, Charli Pakalingomba, c'est un peu ça. CG Chali mosala Nzora aoya nde ya oya mpe na bamissile baoyo ebombami mpe eza ti. Mais déjà ngai tant que akei na oyamba na idée moko déjà na opc, nayebaki ke idée wana na ndenge tozela album, mpo ngai azalaki directeur ya cabinet na ye. Je connais vraiment plan ya ndako yango nde omoni na insiste. Eza babiloko mosusu ngai nde na préparaka yango ma na ye, yo bima yango mpe liboso boye omoi esimbi. Aye directeur ya cabinet na ya Kisi Njo. Tozali kuna ensemble, tozali ensemble, tozali travailler mpe na la team ensemble. Sikoyo ya babiloko mosusu po sur le chemin de la gloire nde tofandi awa, bato bakosala mosala kuna, biso mpe bato totikali fo tobule, toloba nini na TV, toprépare yango nini, fo ezala na bageste. Bageste wana efo Nzora. Fo Nzora. Bageste wana, Dadi Mola totie ye boye, esala geste ya kokoka yango te. Otie Francis Libaya, okoka yango te. Otie même Charlie Mpaka, eya bageste mosusu Nzora asalaka, il faut kaka ye même bos ayebi nde tozalaka wana. Soki Nzora te, dio moko tobetaka wana mpona travail, mpona travail, c'est tout, parce que tozalaka paye na la team. Tosombi bacar na la team, tofutaka bapale bana na biso na ntiki, bayebi ke papa asalaka epa patron Héritier Watanabe. Mais uti olobela oyo awa te, babilo mosusu oyo ke Kisi Nzoka kosala, badadi Mola bakosala yango te. Dadi Mola wana, Kisi Nzoka aza na kota liboso. Enoki. Nalingi ebimisa yango mpa na yo, nga. Epa nanga ndeni? Yo moko yebi. Mais non, nga na opose question. Dadi Mola bauta maison mère. Maison mère, exactement. Baye, donc aza ancien ya Kisi Nzoka, n'est-ce pas? Yo na Kisi Nzoka na la team, nani aza moto akala? Nga nde na moto akala. Yo oza moto akala. Alors omona teke ya baplace yango ya ba 12 yango Dadi Mola auta na Wenge, aye akoti la team, aocontinue kosala mosala. Me Akisi Nzoka atamboli pa Fally Ipupa, pa JB Mpiana, pa Kofi Olomide, aye boye bokomi komema ye na bapoto. Alors lelo osusu boye boke poto, botiki Dadi Mola na terrain, oyo kosepela na retour ya Kisi Nzoka mo te. Baproblème place yango ezowuta yango oyo. C'est comme si bozo négliger bato bana kati mpona kokumisa bato bazoyaka. Bato bayoka nde nini? Bato baoyaka na nkombo ya Kisi Nzoka, n'est-ce pas? Chez la team mambo wana eza te. Okiti voix boye, ekoti yo. Te, ekoti te, mpo na la. Namoni okiti siko voix, omoni. Namoni yango misiki baquestion no na la team ma makambo ezalaka te. Patron alakisa biso, toazwa biso ndemo. Ntango oloba boya ndenge moko, oui, mais ndenge moko Kisi Nzoka aobuta sika la team, tomona voyage, akenda babelgique, akenda bafrance, mais Dadi Mola aujourd'hui africain toujours. Oza numéro ya Dadi Mwa, bosololaka na ye, ekangami. Musique oyo. Oza numéro ya Dadi Mwa. Tobeta pembe, nga alingaka siko pembe. Zala mpe solo numéro ya Dadi Mwa. Nalingaka siko bapembe. Il faut yamba ye, otuni baquestion. Mawa azopesa nga, akoka te. Boso ya peso mpaka lingomba Charli, tala yo osa bavatire yo bambombi oya musique nini, toza na église te. Ye soki apesi yo mawa, obongo mpaka lingomba. Omona te kutu kisi nyoko aza te. Ntango azalaki anoke poto te boye susu, boye susu azongi, booluka bavoyage ya bambanzango, bomemela biso Dadi Mona to ndeni. Mais nyonso ya voyage, nga kuna nalukaka voyage ata ya Goma na Butembo. Nga lukaka voyage ata ya Goma na Butembo, nyonso ya voyage. Pardon, koloba boye te, apeso mawa, mpo soki otali mpaka lingomba na moko asoma, mais ti mpo atikali nde kosekaka te noki, eza baréalité. Ça veut dire mpaka so atikali, yebike aosala mosala awa. Poto, c'est quoi? Poto eza nango okende ti bato baregretaka poto se bana eso oke poto mpo kima. Motu so aza na regret, bana atikali poto se mpo kima. Non, mais à niveau Dadi Mona, je pense pas okima. C'est ça, yango tolobi ti bo raisonner trop te. Surprise ya bien ezali ya concert mwa gaillard oyo boss ye moko ayebi, eza secret, po kuna toke kaka travail, toke travail, bamusiciens bayemba, ceci, cela, c'est tout, hein. Mais enfin, pour ce que tu vois, tout le monde a la plupart de missions aujourd'hui, baenregistra banzembo na bango awa, bakenda kosala bafinissage na Batravail mpe esalamaki awa, eza album. Mais komema sikoyo orchestre mobimba mobimba kokende kuna, komema orchestre mobimba kokende kuna na France, image nini Wata alinga teka en fait? Image to eza orchestre ya monene, nayebi so la team eza lokola Barcelone, eza lokola Bareal. Eza orchestre ya gaillard, aza na capacité, aza na mbongo na ye. Ok, loba. Aza na mbongo na ye, adéplacer batravailleur na ye, c'est tout à fait normal, bacollègue na ya boulot, c'est tout, oui. Donc obendi nga boye lisu, question nini yango tobendeli nga? Non, mais moi nde boye nakangi carnet na nga oyo, nasimbi stylo, yango olakisaka tokomi na suka. Mais avant tokabola nga na yo, tokokabola nga na boye te, Fabrice, toloba nano na mwasi, parce que mosusu obanga po ke bato bacomprendre eloko koloba. Mais ntango oloba, ozoboya baactualité mosusu ekosalama na mboka na biso lelo oyo. Eza na album moko ya Fally Ipupa, Formule 7. En tout cas, toza bacongolais, nzembo wana, banzembo tout ezobeta. Alors pourquoi oza konier yango que eza sur le terrain te, oyo ezobeta ezali au pire? D'ailleurs kutu oseka au pire, est ce que Chemin de la gloire? Te, koloba te oyo ozwesaka problème na ve wazeko, ngai naseka au pire, tuna bi eza na actualité. Est ce que aujourd'hui Ve Kofi ayembolo eza na actualité te? Kofi Olomide ayembi au pire na Wazeko, bato ya mayele bongo bayembi, yo ozobala nganga na boya. Wata longola ye sur le Chemin de la gloire. Alongola nini? Wata longola ye ti. Nini nalongola? C'est ça ma question na nga na conclure place wana. Alongola nini? Kasi nde tobimisa album na biso oyo tu tokuta na terrain. Nini? Ata tokuti au pire na terrain, bavi bapesa biso chance bayoka Héritier mwana bango, non? So tokuti au pire ya ve Wazekwa na Kofi, yango nde eza na terrain. Formule 7 mpe ya Fally Ipupa eza na terrain. Oui, eza musique ya Congo, eza musique ya Congo, naboyi yango te. Yango nayebi ke Wata longola ye sur le Chemin de la gloire, bozala bomona spectacle, ah, bokoka koyemba terrain yango wana. Bafabukas baza na terrain. Wata longola ye. JB Mpiana na terrain. Wata longola ye. Eh. Kofi légende ya na terrain. Ah oh, c'est vrai, yo oyebi makambo, nayebi te, informe nga peti. Non, informé, hein. Voilà. Eza sur album. Une très bonne chose, hein. Informé. Informé. Eza album. Yo ozongisaka nde osalaka, mais oyo eza normal, faut pas koloba alongola parce que ezobeta. Wata longola sur le Chemin de la gloire. Ok, Fabregas, Gomme. Wata longola ye. JB Mpiana, Balle de match. Sur le Chemin de la gloire, Wata. Koffi Olomide, légende. Sur le chemin de la gloire. Wata longola ye. Ferre Gola, dynastie. Sur le chemin de la gloire. Wata longola ye. Fally Ipupa, Formule 7. Sur le chemin de la gloire devant Dieu. Hala Wata tolobi yango par rapport parce que biso na album ebimi te, ezobima, bakolongwa soki tobimi, c'est pour comprendre. Mesdames et messieurs, c'était là Fabrice Kachouva. Oh là, oh là, oh là, oh là. Il y a Balobeli, il y a Héritier Watanabe. Alors, Fabrice Kachouva, tout comme Nasuka, dédicace et puis votre mot de la fin, puis on va clôturer cette émission. Namoni Matadi Kibala, Marguerite toujours, DGH. Matadi Kibala, Marguerite. Moi, Rolo Bassou, merci toujours na Major Toms, merci na Mama Odule Makwakwa, merci aussi na Siza Souka, ma puissance Amikili, Gino Atula na Paris comme Dab Mama Lopango, merci na Baspiritas Tour Bazolanda Biso, merci aussi na lolenge oyo ndeko na biso oyo azopesa biso baconseil na mboka libanda, Playboy de Wata na kati ya Jubek, merci. Napesi Charlie Pakalingomba, merci. Napesi Dadi Mola, merci. Napesi Francis, merci na façon ya mosala oyo tozosala quoi. Nani so nabosani? CG Charlie, nasengi ba merci. Numéro ya contact na ngai eza +243 998 54 59 67. Oyo to akobenga nga, kozwa nga na numéro wana. Fabrice Kachuva Mundanda Talo Jika, toza na Kinshasa, mais esprit ezali ya na Paris. Merci, sur le chemin merci de la gloire, Fabrice Kachouva. Merci, il est derrière cette caméra. Lui, c'est Imak Makengo, Imak Image, hein, Imak Image, une personne exceptionnelle qui travaille très bien sur Congo Mokili, hein. Il est parmi le meilleur réalisateur de notre chaîne, Imak Makengo. Un big up, un grand coucou colère à toi, Imak Makengo. Alors, j'ai dit aussi un grand merci comme ça à Nabosani deux personnes, Obed iPhone Boss na Yvette Bombula. Esili. Bango wana kaka na Obadi Ombre, petit frère Nema Setraka. Esili, hein? Je disais un grand merci na Maître Tigre Makanda, le grand Mukomboso, le Poutine, l'homme de Satan 2, 3, 4, réservé les grands fondateurs de la grande famille Lycée. Maître Tigre, en tout cas, merci beaucoup pour les soutiens. Sam Coucou, les nécessaires. Number Sam Coucou, les nécessaires depuis London, hein, Sam Coucou. Tu es toujours là, Sam Coucou. En tout cas, merci beaucoup pour le soutien. Merci de travailler en partenariat aussi avec moi, Enoch Binta Fortina Kandolo, hein, depuis France, c'est Fortina Kandolo. Fortina. En tout cas, je te salue, hein. Jacques Kaloubi, les banquiers, je te salue également. Mama Fatou Ilunga, la reine sociale. En tout cas, félicitations. Hein, Kobalisa Mwana, Ezakalipa, Nangu Bate. Big up aussi, comme ça, à toi, hein, Nikita au plaisir. Nikita au plaisir depuis France. Enoch Binta te salue. Champion Katanga mpe akufaki, bamecondoléance na famille na ye, champion Katanga. Katanga ni trop. Na kati ya fort, talaka na lelo fort. Obosani mpe colonel Bolenge, longola kazaka tobunda etumba, colonel Bolenge. Merci Kachouva. Ouais, commando moto te mpe akufaki, bamecondoléance. Voilà. Et pour finir, très cher internaute, elle, c'est une personne faramineuse, une personne élégante, rocambolesque de ma vie. Elle, c'est Nadette Eboma Koumabolia, là où repose mon cœur. Je te salue, Nadette. Big up. La maison Stellman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac.